bochi seke di ye a no sakibongo azo banda ba consultation pe ba consultation na azo banda lobby lundi alors que les lois sénateur avie Joseph Kabila Kabange ou azali libongo ancien président ye pe a fandi kimete abimi bi payo pi ye azo libongo na retraite na bande connaiso ya FCC e zali plateforme euh politique e zali bongo ko soutenir ba euh, activité n'a pas politique n'a ya de république démocratique du Congo. Il y a Alobié Azali Gros Poisson qui ba ont contacté Batou, Kasi Nengenini a contacté. Alors que Yepé Azali Bongo Gros Poisson nakati ya politique ya de politique n'a pas de Congo. Bongo Yébisi Bongo N'a pas député Nyonso, ya FCC N'a pas sénateur, et 2023 et zali kala mingité donc bousala est fort bango se bazala ensemble pour que babana ko maintenir le pouvoir ezala na ngamona bango pe bibongo nion se bazale ko sala ba consultation bazago sala kasi mboka bango ba tie yango wapi amituni bongo motuna wana atuni yango epai y basenater na badepute mboka ezali wapi mpo te bozali koloba kaka koalition bozali koloba oh konsultation oh boye na boye bokende epai bozonga epai kasi interet ya mboka botye yango wapi pasi bango te 2023 ezali kala mingi te kasi 2023 yango ekosalama ndenge nini eceke elektion yango ekozala to mpe elektion yango ekozala te soki ekozala ekozala kaka na modèle ya mboka na biso zeketezekete kanga zekete, bango bikangakanga to mpe na modèle nini kasi tozali kosenga na ba politicien kongolais ezala ya opposition ezala oyo bozali na pouvoir ezala ya société civile boyeba ete peple nde ifo azala na centre ya makambo na, ngote, na ku, bino nyonso oyo nyonso bokosala ezala mpo na interet ya peuple bosala yango te mpo na kobaposhe na bino mpo ete bino bomvwama biso toniokwamaka bino bozala kaka na système alecorobolerena toboyi makambo ya lekorobolerena toza na posa motu nyonso asala mosala bakompani ezonga bato básepela kimia ezala na mboka ya kongo sékurité ya peuple kongolais ezala mainteni mpe integrité territoriale nde yango tozali kobundela mikolo nyonso tozali na posa ya kimiakimia ezonga soki te tokotelemela bino mikolo nyonso tokobanda kodenonse bamagui na bino bozali kosala ete na 2023 To Kovote Bino Pekaka l'Isousouté. Information n'a biso a mi balé, et elle était plus de 20 personnes ont été tuées par Adef Nalou. Bouebete ba rebelle ou depuis ba Kimina prison, ba sali, ba massacre, baoute. Plus de 20 personne bakufaki bongo na e kati ya eglise katolikue oyo ezali bongo na lisasi kuna babomi bato mpe union européenne atelemeli yango alobi ete ezali makambo ya malamu te makambo wana il faut esila mpe azali kosenga na baautorité congolaise ete báyebanako metre nanu fim na impunité oyo ezali koleka na kati ya kongo mpo ete bazali koboma batu bat oyo bazali koboma batu bazali ko toujours en liberté oleke bákanga bango oleke bapunir bango bango bazali toujours na liberté yango tozali komituna sécurité yamboka na biso ezali wapi etceke toza na armée etceke tozali na justice to mpe eza nango kaka modele amboka na biso Tomitouna, Tomitouna, te paske comme ko sala na pas sinama Sony, soni ezoma te boso ba tension mikoloniso kotel te bande kone biso na est bazali ko kufa mikoloniso alors que ba autorité bango ba fandi bazali liam lia banana bana na bango bazali ko na ba condition malambu alors que le petit peuple azali sufri. toko continuer ko telemelabi no kaka ba kamba boye ete boso la effort sécurité ya peuple congolais ezalandé na avant plan botika ko sel la biso ba aventure na bino sala mikoloniso ko dans un discours à na zanga zangazangatina alors que petit peuple a petit peuple a nous voulons la paix nous voulons la sécurité sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo le groupe a groupe o état islamique bango bazali qu'revendiquer attaque wana que état islamique Congo to ezali ndenge nini baautorité bólandela situatio oyo makambo oyo esila toza na mposa bótya bato wana mosika bókanga bango bákɔta priso bákende kolya vungule bábina kaka <muchan> komsa ekoteaya bango mbala nsima bamisusu bakozongelango lisusu te information na biso ya misato ezali ete na sud kivou n kolonel auti kokufa nani abomi ye ezali kaka un militare bandi nde ayebi na koboma oyo ezali bongo kolonel na biso ya frdc kolonel wana akendaki kotrake po ete militare wana azalaki kosala ko kibanditisme na minduki azali kokotela batu azali koyiba azali kosala mobulu alorse kolonel abimaki na ekipe na ye mpo na kokende kokanga bandi wana bandi wana a Tanda coupé à bandico beta masasi abomi colonel Nabiso sur place pe garde du cornaïe azalaki bongo blessé information ana et bongo confirmé et paya ba autorité militaire namboka ya sud kivu te balo bete bandio yepé ba boma kiye monde qui n'a pas récupéré en haut et zali bongo et ya ba kondi ya armé nabiso na sud kivu tous vous senga toujours bo tia bango hors des de nuurs pour tes soki bozali ko sale l'autre côté bozali ko salakaka baventure et vous bâtonna bozali ko continu ko bomabatu bozali ko gozala ngo kaka toza na mposa kimia ezala toza na mposa bato wana bokanga baoyo mpe batikali bákende kolia vungule na priso makala mpo ete prizo makala yango ezalaka na selembau epai wapi jamal ezali epai wapi bokomona mpe vital camere ye mpe soki azalaka kuna sokipe azalaka te toyebi te po eza nango kakamodele ya mboka na biso information mosusu ezali na routuru epai wapi les deux communautés bazali kobunda bazali kobomama banande na bautu banande na bautu bato bakufi un 2ne de personnes na espace ya une semaine bautu na banande bazali kobunda bazali koyokana te epai wapi bouteki komona ete mwana-mboka le député moindo aute kodenonse makambo oyo mpo na makambo ya minembwe alor tala konflit ekoti kaka na espace ya une semaine abitumba ezongi kotekuna ete 14 na nde bakufi Pe 8 bakou y kokunda bango. Makamou y fo telemelango, to telemelabango. Ba ouutu wana, nenge bango baya, bazaki lokola ba refugié, bazoa nationalité congolaise, to boyte, bo komi ba mais vous devez vous intégrer. Botika tika la kama lakama bele, makamou yako bome la kabiso bandekonabiso, pote izali malamoute, tozako senga na autorité locale, autorité congolaise, bo lande la makamou oyo, so defaut ezali, et pas banande, bo bango. So ki defaut ezali, et pa ya bautu bokondane bango mpo bo ete bato nyonso ba tozali ego devant la loi soki bosali yango te botikaango kaka na modele na modele ya mboka na biso ekozala mpasi mpe mawa bakonflit oyo ndenge bandi boye ekobanda kokolaekobandakokola e il e faut totelemela yango pourke makambo oyo esila biso nyonso toyeba na kovivre na kimia na kati ya républikue democratique du congo bongo mpo na kosukisa sango ya mawa mpe ya nsoni tikalá seka tako seka mpo ezali kopesanga mawa ezali kopesa nsoni na mboka ba na biso ndee eloko amalongo etambolaka te mpo ete na ngámbu ya inrb boyebi inrb ezali institut nationale oyo ya resherche ya maladi ebele bangoni mto baza kosokipe na makambo oyo ya covid-19 bango basengi mpenda na guvɛrnema bóyoka ete bana mboka bino mo bófongola matoi baoyo bozali na diaspora bolingi okokenge na kongo bs Représentant était innervé à l'OBI à Bon on a gouvernement, bon yokani était vol nionce international. Mutunions ce contact la République démocratique du Congo au conseil sa test non à Covid 19 n'a aéroport Angili. Bongo on est na n'a on a 45 dollars. Donc sans aucun équité prépare toi déjà au foot à 45 dollars n'a aéroport Angili pour un test à Covid 19. Bongo on ekosila kaka wana te mokolo olingi kobima okofuta lisusu 30 dla américain mpo na teste ya covid ya kobima yango toyebi te cop oyo ezalaka na kongo kaka mbongo kaka mbongo ba aéroport mosusu na monde eza na makambo wana te mai biso eza kaka na buzoba kaka na buzoba teste oyo motu azosala biso awa lingi kobima na, na mikili ya poto okendee na mboka na yo ozosa saa teste basali oo teste bapesi oyo na sertifikat ke ozali malamu bongo certifikatdon bino bozozwango e konsidération te il fat kaka oyo bino bolingi toloba toloba te ezali kosalama kaka na modele na modèle amboka na biso zeketezekete eyemba nango yaj osarniokalongo ezali makambo a mawa makambo yansoni botikaka mpe kosala makambo aboye boyokaka pata soni ka boy. boy ka ko bandeko na ngai ba autorité kongolaise

pf tv pe nanbio pap naional tvu epiaptopesaka bainformaionabiso tozalikodifuse baournal na biso ya papa national oualde papa national eeye mpo na kopesa bino information na modèle ya mboka na biso toebana kosepelar moomrezalaka pe me b monbodrtirbsobolongolabiso bastress oyo tokoma nango poetemaambakongo ezalakanango